Mbula matari ya Congo Brazzaville bandi wuto lobi na ngomba mokonzi ekolo eye ba etat généraux to likitali nene mpona mayi matali kelasi. Ministre wa yambo ya Anatole Koliné makoso a lobi na lisikulu na ye ndenge kelasi bebi na bobebi sami ya ndako pe bisaleli pe balakisi bayibi mosala malamu te. Mokonzi ya sika ya Kenya William Ruto alaki kosala na ngambo inso ya bana ba ekolo baye na lisikulu ya ye sima na bolapi ndayi lobi. Akutanaki na bakambi ba bikolo mingi baye bazalaki na milulu ya kolapa ndayi pe kovandisa mana ebonga pe alaki kosala na bikolo bi. Russie etindaki na nkuku misolo dolar milion kama misato na mangomba mapolitiki pe na baye bazalaki kowelela mapona mina bikolo koleka tuku mibali na mokili na tina ya kozala na mpifo likolo na yango elobi bayibukengi ya États-Unis. Kombo ya bikolo biango bipesami te kasi mibu mileki bikolo lokola Equateur na Bosnie bitanga maki. Koleka batonkama bakufi na bitumba kati na basoda ba Arménie na Azerbaïdjan na kowelelaka etuka ya Nagorno-Karabakh.